Bon appétit na balandi nyonso ya Chafi la Star TV, la chaîne numéro 1 sur YouTube, chaîne na nga, chaîne na yo, chaîne na bango balingaka nga mpe nalinga bino ya dega. Quant à baoyo balingaka nga te, bocontinue kolinga nga parce que mosala oyo sans bino mobulu makasi, parce que bino nde bosabonaka ebele ebele. Ba bonne année, ba bonne année, ba bonne fête, to clôturer lelo, babi lelo clôture ya ba bonne fête esili. Baoyo mpe bazwaki ba bonne fête na nga te, bakiseli bino yango na février ya lelo. Ba bonne fête na bino, ba bonne fête na bino bisika nyonso bozali. Je dis merci à ma coordonnatrice Nancy Ngolo Motema Kizosmaya depuis Mele na kati ya France, c'est ma grande sœur propre. Merci à notre nouveau caméraman, donc totanga na kombo sikoyo te mpo ayeba na mosala. Voilà, nous sommes ici avec Patrick Engambe, bozomona ye, poids lourd de la presse. Mbaekala mobali lelo vraiment baévénement eleki, babonane eleki, tomekaka to kobeta masolo entre le collègue quoi. Je dis déjà là bonjour poids lourd de la presse. Bonjour Chatil la star, Chatil la star, bonjour Naiki, bonjour na bainternet nyonso baotala biso. Donc topesi bango bambote ebele ebele. Merci kala vraiment. Donc bonne année, hein? Ouais, bonne année à toi aussi et puis na bandeko to baotala biso, bameilleur réseau continue toujours. Donc tomoni biso na 2020, donc gloire à Dieu, Nzambe abateli bato mosusu, bakufi bato mosusu mpe balamuki. En fait pasteur, en fait pasteur moko ayebisanga eloko moko, abi tant tolalaka, Nzambe asélectionna bato oyo bakufaka, asélectionna mpe bango balamukaka. Soki olamuki, yebaka Nzambe nde moto asélectionne parmi bavivante, donc parmi bavivant yango topesi so Nzambe wana merci ebele ebele. Ah ok, donc tant tolamukaka, okoki mpo kokende na kati ya liwa ndenge ndeko na biso président Pululu akendaki na kati ya kolala. Donc soki olamuki, eza habitude te. Là on peut dire merci Seigneur déjà là, bato balémission na biso, merci Seigneur mpona souffle de vie. Patrick Engambe, boni masolo ya théâtre ainsi que masolo ya micro? Parce que bayebi eza deux domaines, eza entre temps osala théâtre, entre temps osala baémission, ndenge nini masolo? Voilà, ezo évolue nango. Et côté théâtre mpe, en fait 2020 oyo depuis bandi tournage ya théâtre nasali, ondi je crois c'était avant-hier na tournage awa. En fait wana ezali bagade na nga moko. 2020 nasali bagade na nga moko, tournage ya motu nano nakende, mais lundi si tout va bien naza tournage ya Jolie Yasmine, ainvité nga. Donc lundi déjà naza na tournage ya Jolie Yasmine, mais ezo évolue bien, mais mingi mingi nde par rapport ya baémission. Tu vois, moi je suis artiste et comédien, mais makambo mingi mingi vraiment eyaki sur le plan ya osimba micro. Tu vois, omoni biso théâtre yango nde ekoma bato bakoma na baécurie, bagroupe, bagroupe mpo babengaka oyo soki na apeka na bagroupe na bango, bovandaka na banganda, bomelaka. Or nga déjà biloko wana c'est un peu difficile quoi, mpona ezala. Mais balobaki YouTube eye na lutte contre babiloko wana, parce que ntango bacd bamakambo wana ezalaka baécurie, baoyo na oyo, mais YouTube eyaki kolutter contre yango. Apparemment c'est comme si YouTube eye surtout baécurie eye koleka. YouTube kutu nde, YouTube kutu nde mutu eyesi baécurie makasi, y compris même na bango baproducteur po tobenga baproducteur, en fait bapatron ya bachaîne wana, en fait bapatron bachaîne YouTube nde bango moko déjà bakomi susu likopa. Ozo imagine ntango patron ya YouTube okomisi bato g ya bacontrat, osala déjà équipe boye, supposons boza 10 contrat, yebaki tono 10 ans tonozala na biso na biso, et puis le même 10 wana basala système ya balikelemba. Supposons neti nga bafuta yanga 200, ntango bafuta 200, tolongoli ba 100 100 100 100, moto alie santi deya baza deya groupe moko boye déjà, parce que bamonanaka trop, soki bakutanaka mingi, parce que soki asali film ye fa abenga motu tel, soki asali film ye fa abenga motu tel. Donc YouTube nde kutu ekomisi bagroupe ebele ebele. Vomi kutu basérie na biso bacd, parce que biso oza bachance tosala bathéâtre bacd. En fait eza yango mpe mabe te na bandeko oyo bayeba YouTube boye, eza yango mpe faute, mais YouTube nde vraiment ekomisi makambo ya baécurie ya kosakana te. Voilà, Patrick Ngamba alobi YouTube ekomisi baécurie makasi. Quant à moi, je dis déjà merci à mon partenaire officiel Ndaya Maïle, l'Africain libre depuis Convaincre balobi papouche yo pena donc veni yo nde yo nde. Donc merci aussi à toi Ndaya Maïle, l'Africain libre na bandele aussi deux fois, balobi trois fois Ndaya Maïle, l'Africain libre yo kaka. Voilà, donc mosusu te tozongi lo Patrick Ngambe. YouTube ekomisi baécurie, YouTube mpe eye na bavent ya mabe koleka. Nayebi te soki YouTube yango eza mpona yo eza avantage, mpona biso bato ya théâtre to eza désavantage? Ouais, na profite napesa mbote na l'international congolais jobo na biso, Dieu merci Mbokani, Dieu merci Mbokani ya Marlène Pesa, napesi ye mbote. Donc na pensé na joueur, nakobosana pe te le grand coach Michel. Ye aza coach ya volleyball, donc kala te nga mpe nakoma kobeta volley. Ah bon? Nayebi te soki nakoka. Coach esinga kaka koforme nga. Coach Michel, napesi ye mbote. En fait, YouTube eye nango mpe na baavantage ebele, parce que Chati, omoni sera ba CD, je te dis, c'était difficile mpo batya na casting. Omoni, nga azwa chance ya kozala pembe na José de Londres, nazwaki etike na bacasting. Si omoni casting ezakosalama, parce que lelo tosalaka casting te su ya film te, mais na CD ezalaki casting, bokozala mosusu 30 personnes, 40 personnes. Bana système na casting ya Alpha Bokole wana, biso modero atelemi, abandi koexpliquer histoire. Histoire eza boye, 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 boye. Par exemple, Chati okojoue na Liliam Sukani. Siko soki oyebi ke Chati oza moto ya kombo, siko soki oyebi Lilian, totina ye nango nani o so balakisi o ye, otali boye, ah, ye po ani ya botinanga ata moto mosusu ko comprendre. Ezalaka sikoyo bongo. Sotaka soki yo oyebana te, modero atie yo, mais motu moko alobi ke balongola yo, batia motu tel. Tosera CD soki ezalaka bongo, ozokopa so sera CD, et puis baoyo banoka na misu na yo, yo moko oza wana. Basala yango, master na nga, Danger de Manaka, na pese mbote depuis Lubumbashi. Basala yango à deux reprises. Batangi ojoue na papa oyo, ye atali, ah, fi yango mpe asila na ye mpe kodija komani mpe na Ngola. Ah, ye te, bobengelanga mogondo. Ozo comprendre? Parce que la fille azalaki na kombo, moto oyo batiaki ye azalaki inférieur na ye. Donc, elle n'a pas voulu avec, elle n'a pas voulu ya kojouer na ye. Comprendre? So na CD sikoyo ezalaki biloko moko ya bongo bongo, mais sikoyo na YouTube sikoyo, biloko wana eza vraiment vraiment te, parce que boyo na YouTube bongo, yo moto oyebana na YouTube lelo, osala fier ya nini yango nano ke batie yo na motu tali oyo bake bolongola na YouTube? Parce que YouTube nano cachet eza différent, parce que na CD cachet ezalaka likolo. Supposons okoki so otourne, eza okangi semaine mobimba, so ezali na sera CD, yebaki oza na vrai lare. Ezalaki na bongo. Nazwaki etika de Londres, soki aye abeti m azwi 200 par exemple, lobi aki 200, soki oyebaki ezala coïncide mpe m so na journée moko aza mpe na deux tournage. Donc bazala kokotisa na mbongo ebele sans kotanga mbongo ya badédicace o film ebimi. Or sikoyo na YouTube sikoyo, biloko wana sikoyo eza te. YouTube sikoyo esangisi na bato bazali kosala fiere na basele, bazala boya kojoue na bato. Lelo na YouTube baosala nini? Baojoue na motu nyonso. Et puis cachet ya YouTube, na YouTube nde eza boye, moto aleka 50 $ aza te. Cachet ya lelo ya YouTube, moto alobaka azwaka le plus 50 $ aza te. Si je te dis bo YouTube, mbongo ezala combien? Nga bapesi nga 800 $ nasalisa film. So natie technique, nalongo technique, par exemple bato akoyeba, nakopesa 150 $, natiki na combien? 650, 650 $. So nabengi bato, yo napesi combien? Napesi combien? 100 $, à manger, à boire, frais ya régie, bacachet ya bato. Oui, na bami mosusu bayaka. Si yo moko kutu moto oyo oyebi ke na opesa mbongo wana te, parce que yo moko mpo osala calcul. Donc yango moni ke tosukaka na plafond. Na plafond, c'est 50 $. Baoyo batikali ndenge ezalaka kaka, toswaka combien? Na CD bazakopesa bato mbongo ebele, parce que baopesa, supposons, parce que bandaka ba 4000 $ film moko. Sotaka bapesa 4000 $, santiki nakopesa mpe 150, nakopesa mpe 200. Mais siko lelo bachaîne tout ya YouTube, moto oyo mbongo asuka bapesaka bato, c'est 800 $ osala film. Moto aza, kasi bakomisaka 6 épisode ba 1 heure du temps, 1 heure du temps, mpo banyokola bato ti ekomaka, mpo banyokola bato 6 épisode 1 heure du temps, mpo banyokola nyokolaka bato ti. Oui. Yo mpo oza patron, nayebi ke yo mpo bato opesa bato ba 800, onyokola. Te, ça dépend, ça dépend. En fait, omoni bato ba 800 yango mpe nde toloba baza ya kokonte. Omoni bachaîne oyo kutu bato babulaki bango, baza mpena bango nde bafilm etalaka makasi, bakoma kutu mpe na ba 800 wana te. Ozo bachaîne oyo kutu oyo toyebi ke oyo so batie théâtre a etalami, bango bapesaka mpe ba 800 mosusu te, bakita. Ozo comprendre? Bakita. Mais bachaîne mosusu kutu nde kutu baoyo ezobima boye, nde mosusu bapesaka bamontant neti kombo ya Pape, napesi ye mbote, na mare ve basolution, bango bapesaka 800 $. Kumu apesaka 800 $, yelaka produit fini. Mais bachaîne mosusu oyo eyebana, baopesa 650, baye soki bato mosusu ya bacontrat baza na mosusu mpe 600. Bato bacontrat na yo, moto opesa bango te. Te, bato ya bacontrat, bato bacontrat bafutaka bango, opesa juste ka transport, ye bazwaka salaire na bango fin du mois. Supposons mpe moto ya contrat oyaka opesa 5 $ te, supposons wana tosolaka bien, otali ka engamba ye, napesa ka 5 $, 5 $ asala nango nini? Okutaka ah soit mwa 10, soit mwa 15, mais normalement bayokana moto ya contrat soki kaka 5 $ mpona transport. Merci beaucoup, nous allons continuer. Patrick Ngabela, tolobelaki mwa moke makambo kotala théâtre, mais mingimingi mpenza koya na nga awa eza tobetanga masolo ya bavent oyo ezoleka sur YouTube. Ok, on te connaît, tu es l'ami de Herman Kasongo, oyo eza motakalize lelo sur internet, partout on en parle. Un mot par rapport à ça? Donc ça fait trop mal. Nayebi te soki version nini oyo oza nango par rapport à makambo wana. Eza babus na bino bozoluka to eza nini? Napesi ye na mbote, Herman Kasongo Molimo, Mr Chilobo, Mr Chilobo depuis États-Unis, parce que likolo akomani na États-Unis. Alongwa Canada. Bokoyanga no. Napesi ye mbote depuis US, depuis US quoi. Donc Herman Kasongo plus 1 achange mpe da numéro, achange WhatsApp, donc numéro ni ya États-Unis, bato banga bamuki. Oseka boye, donc soki boyebani e omoni makambo wana alobaki yango wana anda ya mayele africain, motu na ye aoseka, ayebi masolo ya kati. Mr Chilobo, bambote ebele, papa na Prince Précieux Kaninda. Et puis kala te mwana mibale aobotama, mwasi nde aza na zemi. Nayebi, bien informé. Donc Brunel Bilama abotela susu mwana mibale, donc bientôt là quoi. Ah na bien. Ah bien, omoni quand même baimage ecirculaki, deux vidéo ya ye oyo. Namona te ndeni ka le même jour ekotaka vendredi, bapubliaka yango, je crois vendredi le 17, le 16 ou bien le 17, jour baférié tozalaka nango. Nga batindeli yango, je crois ba 19 heures. Epesi Nadine Maya, master nanga moko azalaka na Angleterre. Première vidéo. Première vidéo, donc premier épisode quoi, nde tobengaka. Obenga mpe baépisode, donc osepela nango? Te, kasi bango basala yango baépisode te. Soki na 3, tozi ya 4 ebima ti. Babwaki 1 premier épisode, babwaki deuxième épisode, babwaki troisième épisode. Na troisième mpe? Troisième nde natali nano te. Ye mpe otala yango, osepela yango. Oh, mais yo moko ozosepela nango. Nobiki otalaki. Mais ntango bazotinda biso po tosalaka te, natalaki. Natalaki nde omoni Herman, osepeli na yo. Oh, mais nayebi, mais en fait bavideo ezo ezaka ya Herman te. Ces derniers temps bavideo ezo ya bato ebelebele. Herman kuta mutu nanga ata namoni. Ya fois Michel, otalaki yango? Natali makasi. Obiso makasi susu mosala. Nzambe. Nazotala yango na batelefone ata yo moko. Ya Eliane mpo otalaki? Natali ko. Herman Kasongo, Mr Chikibo. En fait, makambo ya Herman Kasongo, je crois tolobi lobi yango trop. Donc parce que à part biso na masa nanga Gogan, Herman ana moto akosala ye défense te, parce que bana ne ya groupe batrahir ye. Ah bon? Oui. Je suis sous-informée. Ouais, bana ya groupe batrahir déjà Herman Kasongo. Bana ya groupe Congo baproche, babureau ya Herman, baza mpe parmi bato oyo basali video na bato bamonte ku wana, parce que vidéo ya 5 coup monté, je crois tolobi yango trop même, mpe bato baotala bayebi déjà, c'est un coup monté. Quand tu parles d'un coup monté, tu dis ça par rapport à quoi? Coup monté, bazwi Herman, bamemi ye na kati ya chambre d'hôtel, bayeli ye basi, bakangi ye basi. Bon, non, non. Après basieli ye basi, acouché na bango. Coup monté, c'est vague, hein? Voilà, Chati, question eza kitoko makasi. Omoni, toza boye, toza baartiste. Yebaka nde oza boye, oza na bapoint faible no mosusu, baproche no baza nde bayebi yango. Nga mpe nde na boye, naza bapoint faible na nga, proche na nga ayebi ke point faible ne eza boye. Soki tosali ye boye, tosali nini, tozwa ye na facilité, tu comprends? Et ça arrive aussi, eza na bato oyo bayebaki point faible ya Herman. Yo na nga toyebi ke Herman Kasongo alingaka na alcool. Premièrement, alingaka alcool mingi, et puis biso mpe baartiste bayebi ke basi balingaka biso mingi. Lobaki, lobaki, biso baartiste tolinga mpe basi mingi. Mpo nyonso basi balingaka bino mingi. Chati, oyebi makambo na oloba. Nayebi très bien. Biso baartiste, basi balingaka biso trop, biso mpe tolingaka basi. Te, ifalo bandane na biso mpe tolingaka basi mingi, après basi balingaka. Yo yebi yango teke basi bayaka vers biso. Bino mpe bokendaka basi. Si, yango nayebi, kasi te totia yango ezaka 50-50. Yango tosangisika, tobike biso baartiste, basi balingaka biso mingi. Mutu oyo apréparaki ku wana, omoni bafille wana, eza teke Herman ayebi bango te, ayebi bango. Ayebi mpe makambo akenda osala, parce que akendaki na Small small. Small small. Nalingi osala défense moko en tant que Te, naosala défense te. Te, osala défense. Non, non, s'il te plaît, naza koexpliquer ngai. Soki eza kumbo te, Yobi ke kumo te par rapport à lui, akomi koexpliquer yo. Parce que moi, tant totala ba vidéo, il faut osala mpe analyse. Parce que nga, à chaque vidéo naotala, naosalaka mpe analyse. Yo na soki eya na troisième épisode, vidéo ya liboso nakosala yo analyse nango, vidéo ya mibale nakosala yo analyse nango, vidéo ya misato nakosala yo analyse. Eza teke natali ka vidéo nalongoli, non. Bafille wana baza bapite, baka na Canada. Voilà, tostope na mwa moke wana. Bafille wana baza bapite. Un homme marié qui se permet, un artiste si reconnu, qui se permet d'aller sortir avec des bêtes. Voilà. Merci Chati. Omoni Herman, Herman a tout ça là 4 mois de kin a. OK. Abazonga photo akekuta na likama wana. Asali 4 mois a. Herman Kasongo, il avait des problèmes avec sa femme depuis Canada. Il avait des problèmes avec belle famille. Si Herman Kasongo asali 4 mois, ah, il par plaisir, bazosola te na mwasi. Tu comprends? Mpona makambo na bango moko, ebika bolingo ndenge ezala, simba tika bendabenda. Voilà, wana makambo ebele. E na kanda wana, alongwa Canada, aye Kini. Abike je suis artiste et puis nalingaka poto te, mais nazongi Kini. Herman Kasongo a fait 4 mois ici na Kinshasa. Yo oyebi Jika nini asala 4 mois. Puis Jika asala 4 mois awa, eza te azwi chambre ye moko, azwi 3 chambre na bacameraman na baacteur moto, azwi bango bachambre esika bavanda, ye moto pendant 4 mois. Tu comprends? Biso bato tobondeli Herman, parce que so Herman Kasongo asali 6 mois kaka, mokanda ndenge esala nini, elingi ebeba, parce que aza na droit ya kosala 6 mois libanda mboka te. Mokanda ekufa, ebeba. Kozonga ya Herman Kasongo, omoni Herman azonga poto, Chati, ndenge ezaka, ndenge ngai abimi, ndenge kaka yo bimi, boyebi ko yo tourne émission, boyebi kaka boye na saki, boyebi kotiki biloko nyonso na ndako. Herman Kasongo azonga Canada, bobi atika nyonso awa. Tout cela, Patrick Ngambe, ça justifie son infidélité? Ça justifie? Non, non. Les images. Eza question ya infidélité te. Oh, mais c'est de S'il te plaît, l'infidélité. nazomema Qu'on se le dise, hein. Non, non. Toloba. Nazo expliquer yo. C'est un homme marié, c'est de l'infidélité. Si Herman Kasongo, un homme marié, abala Brunel légalement. Ouais. C'est pour cela que je parle de Nga nazalaka na l'infidélité. fête, ozo comprendre? Na bibi bazalaki na baproblème na mwasi ne, bazalaki kosola. Ça n'engage que eux. Ça justifie et justifier bah, image wana te. Si. Leur problème. Tozokende. Herman Kasongo azongi Canada, azongi na ndako ya mwasi na ye te. Akevanda quelque part mpona baproblème oyo bazalaki nango. Tu vois, Herman na Canada azalaka ye moko. Se comprendre te na bafani na biso mpe na batéléspectateur na bainternaute mpe bakocomprendre biso te mpo totourne. Herman azongi Canada, boye azongi na ndako ne mpe te. Oui, siko eza na relation nini kozonga na ndako ne ya libala te na kokende kosala bavideo ya motakala na bandumba? Quelle est la relation? Voilà. Moi, ntango azongi, abozonga na ndako, akoma azwa deya bapele ya bamenace: zonga, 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 yo oyebi poto te, tokosala boye. Herman Kasongo a décidé ya kokende kovanda na États-Unis. Na Canada bayoki nde bautilize bafille wana. Omoni bavideo wana ezalaki te mpo bapublier yango, ezalaki bafille, puisque bafille na bafuta ya bango mbongo, bayebi point faible ya Herman. Eya teke bakangi ye basinga. S'il te plaît, s'il te plaît, toyebi makambo toloba, mpina bato bata bayebi makambo toloba. Eza teke bakangi ye basinga boye, bamemi na hotel, non. Baye vers ye, bamesana. Herman azwaka bafille par tous te. Bafille wana bafuti bango mbongo. Tala, tala video oyo so na baka mpona tiki portable. Mais oyebi question osali S'il te plaît, osali oke mpena kotanga mpena, ozala maître avocat, ozala makasi. Yokana explique. Tala nana, tala Chati. Wa makasi na Tala video oyo, eza ya video oyo eza ya 43 secondes. La fille asimbi porte. Herman aza na fille wana oyo ya pembe oyo batatouage ebele na nzoto. Natali nyonso. Kasi nazo expliquer yo. Moi, mon problème ane que bakoki kopiéger yo, bakoki kosala yo batake nyonso tu olobi wana, tout ça ce que tu as dit, mais le fait ya kozwa ye moko ake kobima na bandumba mibale elakisi nini? Bandumba baye vers ye. Oyendaki vers S'il te bandumba. plaît, Chati, eza teke ye ake oluka bango, non. Moto bafuti mbongo, eza ko bayesike Chati, yo abomanga nga na yo oluka o, non, yo nde moto koya oluka nga mpo boma ngai. Eza soki bafie na baye vers Herman, bango nde bayaki vers ye. Si baye vers ye nde omoni tala. Balongoli ye bilamba. Te, balongoli nde biso nga mona olongola. Mais badrogaki ye nde. Ozalaki ntango badroge? Tala na tala video oyo eza ya 43 secondes. Omoni na table kote babouteille ya whisky. Un yama na melaka whisky ya pembe te, vodka. Et puis yama na melaka biso tomelaka, tomelaka bagrant, tomelaka bared, tomelaka bajack. Tala na video eza 43 secondes, je crois. Fille wana moko aza filme, au moins bapoudre moko ya pembe pembe eza. Bafille na babandumba base drogaka. D'accord, merci beaucoup. Makambo na moni, tokosala yango débat makasi, tokokende mosika. Patrik Engambe, dans tout ça, soki balobi ke odéfendre te, opesa maintenant conseil, parce que na ndenge olobi ke eza piège, bakoki mpe kosala piège, babomi na se ya drogue, bakoki kokufa mpe anga te vi na ye, bakoki kotie le poison à travers mpe kaka masanga wana, akoki mpe kokufa. Soki balobi sikoyo Patrik Engambe opesa ye concert par rapport ya makambo oyo eleki, oloba nini? Adose na alcool premièrement, adose alcool, parce que yama namelaka masanga trop. Et puis bamasanga mosusu aza omela, a ezali mpona olongola triste, mpona olongola tristesse. Yamani kati mosusu abeteli yo lisolo bino aviva na Canada, obimisa na miso, osupporte te. Je crois soki biloko mosusu eza biloko aloba te. Nga soki nakoloba ne adimine nanu alcool. Omoni masanga ezalaka stimulant, etindaka moto na baposa. Masanga etindaka moto na baposa. Yango omona eke Hermani baofilme, aomona ya teke, aomona te, mais ana force te. Video wana, la fille aofilme, mais eza aofilme mais na appel vidéo. Donc motu moko aza kotala yango en direct, mais atiaki nini na ye noir, esika ebimisaka elongi ya motu, c'était noir. Tu comprends? Soki Hermani azalaki na alcool na nzoto te, mais jamais balinga basala ye ku wana. Mais to toyoki mwa conseil moke opesi ye mingimingi, olobi alcool. Mais problème nanga, question nanga mosusu mpe eza boye, bato nanga kotoshite, problème nini exact oyo yo personnellement, Bogan na Herman bozalaka nango na Ani Makwakala? Est ce que bozala na problème moko privé na ye? Mpo namoni makambo yango azokotisa, azomélange bino nyonso na kati, et puis ti lelo ezosila kaka te, ekomi loka problème personnel na ye. Boza na rancune nini otobo? Bozalaka na rancune nini personnel, bino wana misato na Ani Makwakala? Bon, omoni, toi na 2020, je crois, mpe nasolaki na ser otangi nkombo wana. Donc nayebisaki 2020 naa na posa distraction te. Donc tozo évolue na makambo mosusu. Nayebisaki otiki omona wana otanga nkombo na yo te, ye mpe tika otanga nkombo na yo, parce que makambo ezalaki ya Herman. Et moi aussi, j'étais surpris na makambo ya Herman atangi na nkombo na yo. En fait, nasololaki na ye. Bon, ser wana, eloko moko ayebisanga, alobi: omoni, nga nazalaka folle te. Ndenge nini nayebaka makambo elekaka na kini? Donc aza na bato oyo basalaka nini, bainformaka ye. Tu comprends? Même si makambo ya Herma eza mpe na bato bazalaki na baza na Canada oyo babisaki ye mission asala nini, aloba ngo na télévision, y compris na ba ex mosusu ya Herman Kaso, y compris na bana ya Congo. Oui, nde basololaki na ser wana, bapesaki bapiste. Nga na problème na ye te, Herman epa na problème na ye te, Bokan epa na problème na ye te, de sauf ke ye nde sikoyo soki oyebi information ya moto, ye akoloba ngo sans kobanga, sans eloko. Yango moni sikoyo ke esalaka biso mabe. Tu comprends? Ah, moto oyo ngai nayebi ye ndeni adévoile makambo nde boye na télévision, nde oyo na baye moko, ye moko moto nasolani na téléphone trop, ayebisanga nazalaka folle te. Makambo nalobaka eza entourage na bino nde basala nini, bainformaka, bainformaki mpo yasa nini, alobaka na tv. Donc yango moi elekaki bongo. Mene soki makambo ya Herman ekoti na entourage na ye na ba ex na ye, nde moni ke esalaki basala Herman wana. Moni ntango soki video wana ezalaki kaka mpo bagarde yango. Mais jour Herman akenda États-Unis, avant bapublie video, moto ya liboso aza video wana na telefone eza papa na Herman Kasongo awa na Kini. Batindi ye na wana. Voilà, olobi ke video, moto ya liboso batindelaki yango papa na bango. Ntango video wana avant bapublie yango, moto ya liboso aza video, c'est papa ba Herman Kasongo ici ya Kinshasa. Soko tolobake bafille wana bandumba bazwa numéro wana ba Herman wana. Est-ce que dans tout ça, à t'attendre parler, à t'attendre défendre, à t'attendre tout ça, eza bacompte à rendre ya ye moko makambo asala bafille ou quoi? Non, omoni makambo oyo ya kumoto, ça n'a rien à voir. Kuto bata théâtre, moto basali we rien. Te, mpo olobi ke na ba ex na ye na banini, donc eza bacompte à rendre. Sikoyo omoni ba ex wana, moto avanda na Canada azalaka te. Ozo imagine, moto avanda na Canada azalaka te. Herman azali na baproblème, Bibi azali na problème na belle famille na mwasi na ye. Bapele mosusu azwaki ya bamenace, banumero anonyme ezobenga ye: "Keba yo na Canada, oyebi poto te." Boye eloni ekimisi Herman États-Unis. Kasi omoni teke kindumba na bino, bazwi bazwi bino mpe kaka na kindumba. Na belo eza très capital. Soki moto ayebi point faible na yo, esika bato banokotelaka yango wana. So bayebi komelaka masanga, so bangi bazwa, bazwa kaka na masanga. So bayebi kolingaka basi, baoyaka vers bamomi neti ngai boye. Ezali mpo moto ayebi point faible na ngai, eza pasi mpo moto Nayebi. Oyebi. Nayebi makasi, botuna ngai bato. Obiki toa na TV. Toa na TV, ngai ayebi. Bobengaka, botuna point faible nde naoloba nyonso. Ndeti kuna ya uta masanga te, nayanga mpe moto bachéri, vraiment vraiment te, bozwanga. Baza wapi? Basignale yango déjà pas un bon tonton moko ya pembe, suki ya pembe, asignale nga déjà point faible. Ah, ngai. Voilà, nous chutons déjà vers la fin de notre émission d'aujourd'hui. Patrick Ngabe, c'était là. Donc, ce un mot de la fin ou quelques conseils, parce que les artistes, eux, comme ils sont, ils ont passe, et puis ils ont comme la paix, basali na Nzambe, donc moko na biso ekomi vraiment na salité moko ya makasi oyo lelo ekoti na monde oyo. Donc 2020 oyo tozoyeba te tosala nini. So balobi opesa conseil en général. Bon, en fait, makambo ekomi Herman, eyebi te ke tosepela nango, ça fait mal, hein? Parce que Herman, c'est un artiste comédien. Eza lokola biso baartiste nyonso tosali nini, tosamboli, parce que eza motu moko azali ah, Patrick, moni bino bacomédien, tala nde moninga na bino asali nini, asambwisi bino. Babi tala ndenge moninga na bino asambwisi bino, ça fait mal. Mais ce que je peux dire, Herman, ouais, ce que je peux dire à Herman Kasongo, mwasi nyonso aza mwasi akofiba te, mwasi to aza mwasi akokota cave te. Si mwasi to aza mwasi akokota cave te, eza eloko, eza mpe eloko parmi eloko bato baza kodopere. Atanga mo mpe, franchement, nasepelaki nango te. Mwasi to tozalaka mwasi akokota cave, parce que neti bafille na baa bandumba, okota bango cave te ya pourquoi tovanda ya kuta avanda na ye aza mwana, aza mwana Funa, aza mwana Funa, mais akoti Lemba, avandaka na veni Kaviaker. Bango nalangila sentimentaliste na kati ya telesi, baloba bongo. Loba na lingala na kuna. Sentiment makasi na kati kuna ya nini? Ata kutu nde tobaka sentiment ngo makasi na kati ya systématique, mais bongo te. Donc le mal, parce que bafina baza bandumba, akoti oyo apembe Kaviaker, oyo amwindu lisusu na deuxième épisode. Na deuxième épisode ya premier bakotaki Kaviaker, na premier épisode, na deuxième épisode bachangeani. Sikoyo oyo apembe akomofilme ya mwindu, parce que yama bavanda yama liboso asa oyo wana signe. Troisième épisode nde Herman ayokanga bafille na bayome baolie na mbanga balesbienne. Herman abeta moko mbata na troisième épisode, abeti wana mbata pa aboma mwinda boye wana, koboma mwinda te. Je comprends balingi, parce que bapréparaki déjà eloko na botaka baboya baboma mwinda. Donc eza bien te. Ndeko na ngai, nayebi ke asengaki déjà pardon epai ya mwa moluko, mais il n'était pas obligé ya kosala yango, parce que bato tu bapublie bamitakala, ata moko taleka singa bolimbisi, azalaki obligé te. Puis le même jour, donc je crois déjà comment regretter mpo wana asalaki yango. Et puis mwa moluko fa consoler moninga, parce que ye nde bazalaki nde na miso na États-Unis. Olingi ka moninga asenga pardon mpo yo kota bavie, mozoyeba te eloko nini moninga akosala. Donc eloko esalamaki mabe yango wana. Donc Herman Kasongo, soit toujours fort. Makambo ya Herman Kasongo na mwasi na ye, bakokobongisaka inge, parce que Herman Kasongo babalana na mwasi nde légalement, baa na mwana. Ndenge moko mpe na fana so Mike na mwasi ne, un jour mpe okobongisa na bango. Oui, bazalaka toujours marié femme, parce que na badivorce te na penya ye. Voilà, bato bakotaka te. Voilà, na badivorce te, mais est ce que na badire oyo ne pene na misaki bavérité wana, toyebi te, parce que Brunel na alekeli na TV te, afinga Herman, abimisa bavérité. Herman ya différent na Peniel, ozo comprendre? Brunel moto akota na mesure de chance to babongisa. Donc Brunel, esika azali, mobali lelo aza na États-Unis mpona makambo oyo ayebi. Tu comprends? Famille ya papa nde moto asalaka nini, agiraka famille. Donc nga nakosenga na Brunel atika Herman adirige ye, et non ke bato mosusu badirigeaka bolingo na bango. Et puis ntango obali déjà artiste, Herman aza homme public, fo yebaka batentation ezalaka kaka mwa mingimingi. Ata Herman aoboya na ye, mais bato bayakayaka, omoi ndenge ezalaka, basponsor bayakayaka etu etu. Et puis na ba ex ya Herman oyo Herman aboya, c'est pas la peine ya kolekaka na TV to kopesaka ba misusu ba mutu moko alobelaka bino. Po te Herman alobi bino bozongana na ye mpe lisusu te. Herman aboyebi ke Herman abala mais ti lelo bolandeke kaka. Parce que bino nde bino nde boyiba Herman parce que Brunel ayiba Herman te. OK. Mwasi na ye donc Brunel esika ozali donc luka makambo esila bobongisa tolobi lobi makambo yango mpe mwa mingi et puis Herman Kasongo omoni bapetit na oyo ya Congo omoni bana oyo bazala bengo dadi bana oyo obimisa oyo Herman azala otya biso na bascénario toyesanga kaka naofula bana nanga bayebana mais tala bana yango basali bana mobi nakuna olukaluka bango tala eloko basali ye bato Herman bato Herman asolaka na bango te nde bana wana nde basponsaka baacteur na ye, batya bango na baprofil, kotya bango na bastatut, nani oyo de nani oyo, nani oyo de nani oyo. Mais boyebi ke moto na okumisa ye nde moto aonuye père na nga. Moi, je peux pas le faire, ça. Nayebi ke moto aboma José de Londres, nga nakumisa moto wana, donc je peux pas. Et puis so nakumisa ke en coulisse, mais nako jamais koexpose ngo na baréseaux sociaux ke nakomaka nakomaka nde bana na bakomaka. Donc bapeti wana basololi vraiment mabe. Bon, bato baza na bamitakala ya bato na batelefone na bango ti lelo bazolinga basala moko ya série ya baépisode, baobimisaka kaka un mot par rapport à bango. Babimisa. Babimisa kaka. Babimisa pene tomona. Bato pene boza na bavideo, surtout ya bafille ya théâtre, excuse, surtout ya bafille ya théâtre, bobwaka bwaka. Oh. Eh, tala chati, nazalaka na portable nanga mona regretaka, nazalaka na bavideo ya bafille ya théâtre plein na bafoto. Nazalaka na motu moko azalaka na Swede, moto wana na Swede cope ne ezalaka ndeni. Donc so otindeli video mobima na elongi, 500. So otindi ya okata, 200, parce que ezalaka mpe liboso ya western, ezalaka liboso ya western. Sala otindi siko eza ozongela sikoyo biso na reta mpona bo na perda telefone naka na bafoto, bavideo na bachroniqueur na bachroniqueuse. Na ngai na mposa bavideo wana eyaka parce que na ndenge na noperdre yango so te. Ezala yango kaka omoni bavideo nyonso oyo bapublie, ata moko te nazangi yango tout, na ya bajournaliste oyo ya bachaîne na biso, ya bachaîne nationale, tunga nano na portable ya bamusicien chrétien. Nga kuna oliki nga mpe so bapublie nga na kotya mwa nga na etaka yengambe oyo bapublie obi niveau bamarché ya. Ah bon? Mais nga soki banga bapublie nga seki na ba 2000, seki ba 2014, mais lelo eza sur pasi. Eza pasi. Non, osala zuma moyeba na ndeni. Mais nga mpena moto moto ozalaki na video nanga na 2014 ya asalanga plaisir, bwaka bwaka. Voilà. Niveau bacouple na ozwa. Nous sommes à la fin de notre émission de aujourd'hui. Quelques salutations bayeba yo oyo tokoti na bango 2020 oyo basala mpe mwa kode yaka. Voilà, bato yango bakode yaka bazala na bango. Bazala susu te, mais tosali. Bazala na bango susu te. Yo kode yaka to ndeni no komaka normal famille, quelques-uns tokomisa bango bandeko ya famille quoi, po likambo ezali basengaka sa tosenga. Esi na mbote na Dieu merci Mbokani l'international, Dieu merci Mbokani ya Marlin Pesa depuis Bela. Esi mbote na le fantomas du théâtre congolais, Ansu Luzolo, Ansu Luzolo, motema ya mama Sara Molobe, moto auti poto ayaka be yo. Mbote na yo, moya toloba yango eza te na télévision. Nayebi ke na février atozala na yo. Ansu Luzolo, napesi ye mbote na Bela. Napesi mbote na pasteur Moïse Ekondi Lwama, la continuité, depuis Hollande. Pasteur Ferdinand Konzo, motema mama Yuyu Swani, depuis Hollande aussi. Napesi mbote na la mama Convexe, la mama de Alger Luwawa, Esalma Luwawa, depuis Hollande toujours. Napesi mbote na Audrey Indombe, Audrey Indombe wana leki ya Gesho Ngange, abala mondele na Russie. Audrey Indombe, master nanga depuis Russie, napesi ye mbote. Napesi mbote na Nadine Maya, mama na Lilal Arlette ya DJ Nathalie Capitao, capitao ya banathalie, toujours ensemble, toujours ensemble. Nathalie Capitao, inséparable toujours. Donc kala te okita na yo, makambo ezongo nango normal quoi. Et puis na yo moko Chati la star, ouais. Napesi mbote na cameraman na biso, toolakisi kofilme so bomoni baimage ezoninganinga, bocomprendre. Donc aza amateur, so ezalaki te. Et puis na bato bacontinue toujours kosabonner awa na Chati la star, ouais, Chati la star télévision. Donc ya master nanga, apesi bato tu bato, donc merci, merci, merci. Chaîne na yo mpenza nini déjà mpo s'abonner? Patrick Engame Télévision, donc Patrick Engame TV eza wana. Donc So na bino senga pardon, seki makambo na bino na sens te. Donc bakonsoma pardonner quoi. Opesi mbote na Liliam Sukami, babi Liliam Sukami wana mwana bayer na ngai, mondele, mwasi ya pembe, mbote bolo. Merci beaucoup. Moi, je dis merci à Patrick Engambe pour l'opportunité. Merci à notre caméraman, ton nouveau caméraman. Joël Eyanga, derrière la caméra, on dit, bon, comprendre kaka, vous savez, que merci à tout le monde, merci à l'équipe technique qui a fait la Star TV depuis Mélène, merci de nous Makios Maya. J'ai dit merci à Ndaya Maël et l'Africain Libre, merci à Tor 6001, M. Adolphe Angodo depuis les États-Unis, merci à toi, merci à tout le monde qui m'aime, consommer l'émission. Abonnez-vous massivement sur Patrick Engambe TV. Abonnez-vous aussi massivement sur Château la Star TV pour vos informations. Oh, bolingaka mingi mingi. Moi, je vous aime tant, bah, gros bisous, bisous. Moi, de la fin, Patrick Engambe, ça, bobimisa, bobwaka, bwaka, bwaka. Donc, bato nyonso boza ba vidéo, na ba musicien, ozo na téléphone, na machine. Vidéo na ozela lokola ya Chaka Kongo eza te. Oh. Bobwaka, bwaka, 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 parce que mingi mingi ya Chaka Kongo, na ya nkele ya ngai. Merci beaucoup, moi je vous aime, bisous, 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 bye.